ezalaka devoir moko ya makasi oyo bopesaka biso mbunda ekolo na cadre toujours ya kolukela bino bainformation ya solo na ntan moko réel mbote Congo Kinshasa mbote Congo Brazzaville na badiaspora partout na confiance mpe fidélité oyo bopesaka biso. Avant tofongola édition mokolo lelo kozala basommer boyebake masolo ya sino congolais bauti korelancer yango avec un partenaire idéologie et puis yeboko le premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde de manière que masolo esalema na cadre ya gagnant mpe lisusu bokozwa élément oyo ya mwana mboka Cheribe Okende oyo atikaka biso depuis juillet 2023 bakokunda ye mokolo ya mercredi 20 mars 2024 na cimetière métropole entre terre et ciel pe bokozwa liso oyo ya immeuble ya 6 niveaux donc ya 6 étages jusqu'au point ya kuna na commune ya Gombe. Tala ndenge tofongoli édition mokola lelo mpona yebiki vraimen bozali ebele vraiment d'abord bambote ya mingi tokobanda na élément oyo nauti koyebisa bino na basommer boyebake kaka ndenge boyebi ke bachinois baza awa na kati ya république démocratique du Congo na koexploite baminere na biso esengeli mpe basalela biso bainfrastructure moko ya kitoko mais dira matani surtout oyo baza kosala misala congolais aza komona rien yango esengelaki bavanda basolola mpo république démocratique Congo mpe abénéficie kitoko de manière ke babénéfice ezala gagnant tozwa élément oyo na badetail ya makasi. Mwana ya Congo na mikolo oyo elekaki tolakisaki bino ndenge gouvernement na biso na ba chinois bautaki kosigné avenant numéro 5 po masolo ezala 50-50 pe gagnant bondi melanga ke nyonso ezui déjà jeu kitoko entre les deux pays. Après signature ya avenant numéro 5 wana ba programme ekomi siko relancé na système topé la stratégie ya sikapo et ça équilibre malamu na ba partie prenante nyonso. Bondi melanga ke yemoko le premier ministre chef ya gouvernement Jean-Michel Sama Lukonde akumbaki masolo avec impact na idéologie mokolo lundi le 18 mars na cadre ya cérémonie ya korelancer masolo yango asangi na agence oyo ekokumbela masolo nyonso eleka la collaboration ya kitoko kosangisa na expérience sino congolais ba collaboration emonana malamu. C'est ici le lieu de saluer la vision clairvoyante de son excellence monsieur le président de la République et chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo dont l'implication personnelle nous a conduit à cet accord. Cette renégociation marque un nouveau tournant pour la relance des activités du programme sino-congolais et recommande à tous et à chacun une détermination et un engagement fort en vue d'opérer les meilleurs choix pour le bien de notre pays. Et bongo, mwana mboka Fredi Yossi Shombo, oyo azali directeur général ya APSC, alo batepo ozo zéro et surtout que azako senga collaboration ezala kitoko et surtout que azako senga collaboration moko ezala kitoko entre les parties prenantes. La charge de veiller à consolider les acquis de ce partenariat qui vise le développement des infrastructures en République démocratique du Congo. Bondi melangai ke masolo oyo ezala ki organisé sous le haut patronage ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kati ya cérémonie wana tomonaki présence ya ba membre ya gouvernement ya cabinet ya président de la République ba mandataire na ba partenaire misusu ya République démocratique du Congo. Esengeli boyebake programme oyo sino congolais esengelaki batala yango malamu po etambolaki kitoko te na bosengi ya ba congolais surtout na ba infrastructure oyo ezalaki en échange na ba minéraux na biso oyo bazalaki ko exploiter na ba chinois. Nyonso lokola ebetami boye esengeli sikoyo masolo etambola kitoko de manière que ba avantage ezala partagé entre les deux parties yango biso tobeti sika kambonda. Tout continue édition la biso la bref oyo boyebake dossier de justice contre les journalistes Stanis Bouchakera oyo aza correspondant à Jeune Afrique awuti kozala condamné na 6 mois de prison ferme plus amende ya 1 million de francs congolais.
Akangamaka depuis le 8 septembre 2023. Là-bas, infection le cola, faux à l'écriture, usage de faux paix, biloba, la liwa ya mwana mboka Chéribin auquel ancien ministre des Transports. Verdict Ebimaki depuis mon colonel du 18 mars et pas la président du tribunal, la grande instance ya Kinshasa Gombe. Si réellement on a dit qu'il y a vraiment un bon leader pour la vision et madame pour permettre que le développement Congo est à partir de là à travers l'option l'activité en tout cas les calibres sur la caméra en bonda école pendant 30 minutes on présente à la population va comprendre tout ça sport publicitaire. Congolais, Congolaises, yo mutu ozalaka na idée ya développement ya RD Congo, magazine bonda ya ekolo baleki ya Yezu, apesi bino opportunité ya koya ko exposer ba vision na bino pona bolamu ya ekolo mobimba. Botala bino moko, tomesana koyamba batu na plateau na biso, po mutu na mutu atalisa vision na ye, yo mutu oza na ba idée ya malamu olingi mboka ekende liboso, magazine bonda ya ekolo afongoleli bino ba porte yaka o contribuer na développement ya mboka RD Congo. Oyo ayebi ke aza vrai leader, sala lokola baninga yaka na plateau na biso parce que eza seule adresse oyo eyambaka ba leader ya makasi pe ya solo. Tala ndenge ba leader bazali koleka moko na moko bazali koyamba bango epai ya mwana mboka Alain Dewa na Medrine Kambembe avec un partenaire idéologie. To abordaka basi nyonso lokola politique, économique, socio-culturel, religion, pena basije mosusu oyo ezo contribuer na développement ya mboka na biso. Bazomona pero bazana makanisi kimute mabete. Batu mususu kala kimute mabe ya longwanga na yawana. Mais bato bazana miso baomona Congo ezokena ndenge mususu. Ele na limité na mumbele un peu partout. Donc nazo continuer lisusu nasuki wana te. To se sentir à l'aise na kati ya changu na biso. OK, merci beaucoup. Ndenge kaka bozali komona bango pe bazali ba leader oyo bandimi ko participer na développement ya ba quartier commune pour que mboka ekende liboso. Na bino pe ba leader oyo boza kolanda biso bolinga ka développement ya quartier ya commune to pe ya RD Congo mobimba. Bobenga biso na numéro oyo eza affiché na bas d'écran na bino. Toko yamba bino pendant 30 minutes sans débat avec un partenaire idéologie pour que vous exposer ba vision na bino liboso ya population pe aye babino. Yango biso na magazine bonda ekolo to bengi ba leader ya solo pe to beteli bango kambonda. Immeuble moko ya 6 étages et na avenue Malemba Kulu kuna na commune ya Gombe na mingi batazolo bake eza bongo ba masope na kolo immeuble alekisi le koso somo. Tous les images, on a des détails makasi. Mwana Congo, botala immeuble oyo. Eza ya si niveau oyo, eza kotongama na avenue Malemba Nkulu, la commune ya Gombe pe. Bino moko bomo na ndenge eza kokoya lokola kaka na film. Likambo oyo eza kotia population ya zinga pe na ba exagère nzela wana na insécurité moko ya kosakana te. Epesi somo bino moko boyo kandenge policier oyo asa témoin événement nini abeti simbonda. C'est vers 10h34 que j'étais de passage ici en venant de mon bureau. J'ai constaté le fait s'est produit devant mes yeux. Donc nous disons la façon on a procédé d'abord à mettre la fondation de cet immeuble, c'était mal procédé. Et en outre, il y a un autre immeuble qu'on est en train de construire à côté. Donc on a trouvé vraiment à un niveau incroyable. Donc je pense que la façon de construire, c'est ça le défaut. Mettre les moyens pour barricader la partie de l'avenue, afin que la population ne puisse pas accéder dans cette partie. Maintenant, nous avons sollicité au bourgmestre, qui nous suit d'ailleurs, d'appeler les services compétents qui pouvaient venir donner une solution par rapport à cet immeuble, parce qu'on ne peut pas laisser comme ça. On ne sait pas quand est-ce que ça pouvait s'écrouler complètement. Donc nous voulons à ce que la hiérarchie de notre service ou soit nos autorités puissent interpeller les autorités compétentes qui pouvant prendre la solution afin d'amener des engins
qui peut écrouler complètement l'immeuble. Population bakomi kobanga bande kopé oyo balekaka nzela wana bakomi koyoka somo po mutu moko te ayebi ngonga na direction oyo immeuble yango ekokoya yango dossier oyo vraiment eza à suivre po eza kosala somo makasi yango biso tobeti kaka mbonda. Bonne réaction ya immeuble oyo euti kokoya kuna na avenue Malemba Kolo kuna na commune ya Gombe, immeuble à 6 niveaux et surtout que biloko nyonso ya misala etika na rez-de-chaussée. Nous sommes venus constater, on a vu la réalité sur terrain, cette situation qui nous est arrivée aujourd'hui, l'effondrement de cet immeuble. À voir les choses, c'est une colonne côté droite qui s'est fragilisée et ça a tiré l'ensemble de l'ouvrage. Et au stade actuel, tout ce que nous pouvons faire, c'est attendre le résultat des enquêtes. Mais il faut également sécuriser l'environnement parce que cet immeuble peut s'effondrer à tout moment, à n'importe quel moment. Parce qu'il suffit seulement que les éléments qui soutiennent l'immeuble maintenant la cèdent encore, c'est l'ensemble de l'immeuble qui va s'effondrer. Donc voilà pourquoi il est important que les dispositions soient déjà prises sur le plan sécuritaire, les câbles électriques, la tension, tout ça, pour que la population ne puisse pas payer doublement. Mais le reste sont les résultats des enquêtes que nous attendons. Une fois qu'on a ces résultats, les responsabilités seront établies. Est-ce que le bâtiment avait l'autorisation de bâtir? Toutes ces choses. Voilà, à notre niveau, nos services sont en train d'identifier le maître d'œuvre, qui est l'architecte, qui nous donnera également les détails sur l'ouvrage. Ce qui est réellement que vous avez un reportage de politique, il y a église, il y a environnement, tout le monde mariage, tout le monde anniversaire, faites ça confiance dans mon école agence, le reportage, il y a seul le reportage professionnel. Bana Congo Kinshasa, bana Congo Brazzaville, yo mutu olingaka ba activité na yo eye bana na mokili mobimba. Mbonda ekolo agence epesi bino opportunité ya kosalela bino ba reportage ya kafu. Ezala activité politique, socio-culturelle, économique, religion, sport, conférence. Awa na Mbonda ekolo agence ezosalema avec professionnalisme pe eza na prix moko très abordable. Esuki wana te endeko na ngai keba na ba reporter ya muyibi oyo bayaka kozwa ba image pe elekaka nango na télévision te kasi awa na Mbonda ekolo agence nyonso ya filmage, modération, réalisation, photoshooting ezosalema avec un partenaire idéologie parce que awa tokanga masolo pena oyo etali image yebake okozwa yango pe ata na format ya YouTube. Olingi oyeba bisika tozali benga biso na plus 243 89 81 81 097 na bandeli lisusu na plus 243 89 81 81 097 na Mbonda ekolo agence nyonso ya reportage ezosalema kitoko avec professionnalisme et yokanio. Toyebisa kibile moya basombe que depuis mwana mboka Chéribin Okende azalaki ancien ministre akufa ba obsèque ekobana depuis mokolo ya mardi 19 mars pe akokundama mokolo ya mercredi 20 mars na cimetière nécropole entre terre et ciel. Vraiment que son âme repose en paix. Ndeko ya Congo boyeba ke depuis mwana mboka Chéribin Okende akufa na juillet 2023 ba funérailles ekobanda mokolo ya mardi 19 mars 2024 selon ba programme oyo eza publié na famille ya Mowei. Veillée mortuaire ekozala mardi 19 mars na centenaire protestant ya Kinshasa pe mercredi exposition des prix mortels na hôpital du cinquantenaire po na ba dernier hommage ba kinoise na ba kinois na ba militant ya parti politique ya ensemble pour la république baza mobilisé pour na participer na obsèque ya moko la bango oyo atika biso. Mais esengeli boyeba ke jusque là ata annonce moko te officiel ya ancien ministre oya transport et pesami na ngambo ya gouvernement ya République démocratique du Congo. Liwa ya Chéribin Okende et sala ba émotion na mawa et pa ya population oyo ba luka kaba mona clair na likambo yango. Enquête esalemaka et pa ba autorité po baeba source ya liwa na e. Procureur général près la cour de cassation alobaki yango publiquement ba résultat ya enquête alobaka ke mwana mboka Chéribin Okende amibomaka
bino moko boyoka ndenge nini abetsaka mbonda. Feu Chérubin Okende c'est auto-infligé. En d'autres termes, Feu Chérubin Okende c'est suicidé. Esengeli boyeba ke Ndeko Chérubin Okende akufa na âge ya 61 ans pe bokundami ekozala mercredi le 20 mars 2024 la cimetière nécropole entre terre et ciel. Biso Pembonda Ekolo te présenter ma condoléance na biso na libota na EP na famille politique na Mobimba. Fondation Jonathan Sango à travers la FJS devise bazali première na maso Italie assistance sociale balobike avec 500 francs pamba et permettre yona libota na robo zwa esengo mingi mingi na fin de l'année to zwa sport oya mwana mboka Wilfried Samba. Ndeko ya Congo, papa, mama, elege, tangu esi ebelemi, yo moto oyo ozali kolala la pongi, lamukapo, omona misala kitoko, Fondation Jonathan Sango aza kosala, à travers ba service na ye ebele oyo, ezana kati ya fondation. Yeba ke na Fondation Jonathan Sango, à travers FJS devise, na 500 francs ya pamba par jour, et kosala ke, na suka mvula, yona libota na Mobimba, bolia, bomela, pebo fete kitoko. Tala ba oyo, ba pesaka confiance na Fondation Jonathan Sango, ba fete kitoko, vula oyo euti kosila. Asina sepe ndenge to biloko, mbongo biso to pesaki. Na biloko to zui, eza ndenge moko te. Po biloko to zui, eleki na mbongo oyo biso sani ni to pesaki. Eso za lancer ba mo ba moni. Et on a osé le kuta, mais c'est une bébé baya vraiment tout sangana. Pour ba lobi no fait la force. Et bongo la cadre ba formation wana kutu lala na yo pongi ba bébé po ba formation eza ebele lokola make-up na misala ya ndenge na ndenge na oyo etali kozwa mosolo. Pona yo moto ya mombongo dimela ngai ke soki kaka okoti kuna nyonso ekozala pete pona yo. Ba mama, ba papa, bandeko basi pe mibali boya kokota na Fondation Jonathan Sango. Ko vivre na lisanga ezalaka malamu. Pona kozwa bango dimela ngai ndeko ya Congo benga bango kaka na ba numéro oyo pe bakoyamba yo avec impact pe na idéologie. Na Fondation Jonathan Sango pour l'agence sociale, yebake oza Mobimba. Fondation Jonathan Sango, yonde mosungi ya peuple congolais. Fondation Jonathan Sango, congolais animé avec impact na idéologie yebake. Misala na yo et monani. Population abetisi mbonda ndenge décision et aussi comme pour la gouvernement mais l'appel capital et surtout que n'enge décision et pesami na ba service compétent pour bâtir la yango mama yele ndenge et permettre ezala exécuter. Kolongola moratoire wana sur peine capitale d'une part eza malamu. Eza malamu pourquoi? Parce que mutu nyonso nzambe akela azana posa à vivre. Mais boni mutu oyo azane kaka boye azwa pouvoir ya kolongola bomo ya mutu. Ye azu pouvoir wana kolongola bomo ya mutu. Or mutu wana ya yongolongoli bomo na ye aza pe na posa ko vivre lokola ye. Alors, ce qui bomo eza cher et pas ya mutu wana oya longoli moninga. Boni oyo ba longoli bomo eza la cherté. La population to sepeli vraiment la nouvelle wana parce que vu insécurité actuelle dans la ville province de Kinshasa nous na komi coopérer air nyonso et puis bakangi oké na ye na souciat bakene na parquet à quelle prison mais tozo mona 2 ou 3 mois kaka même bato wana bazongi na bango susu babimisi alors pona ngai eza malamu peut-être à travers mobeko wana et aussi ça peut moi to ya insécurité na ville province de Kinshasa coup sur coup yo bomi yo pe ba bomi yo ondeto anda otambola na ville ya Kinshasa oyo na tango akala to banda ko tambola air nyonso yo lingi ko tambola
sikoyo tokomotambola na balimite tokomika 18h 19h déjà mwana bendana obandi ozonga ndako mpona nini insécurité eza makasi moto na moto akomi kosala oyo ya yebi macheti nini tout ça alors bato bazalaka soki bakangi ye bake parquet alie mbongo abimisi bango ekozala su bongo te moto akokende su parquet te. Bon comprenez que ezali reportage signé Wilfried Samba tokenda na likambo mosusu na oyo etali sécurité na kati ya ville province ya Kinshasa boyebake quand personne mokoka bato ya misala ya mabe oyo bamesala kocrée bainsécurité na poids lourd baramoto bon marché bakangami na file ya force navale peut-être bakozala bapionnier ya peuple mort oyo ekwesani na kati ya république démocratique du Congo tozwa élément oyo signé Wilfried Samba encore. Ndeko ya Congo botala bilongi oyo bondimela ngai ke soki okutani na moko na bango yo moko miyebela po baza bana mabe makasi. Même Satan le diable topé Lucifer asi abaya bango po ndenge oyo bakoma kosala musala eza ndenge oyo ayebelaki bango te po ekoma kokambwisa ye. Boyebake baza au nombre de 41 oyo bakwei lelo na filet ya force navale ya ndolo ya Kingabwa. Eza bongo groupe ya babandi bakuluna oyo bamesala komema to pe ko-créer ba-axe ya insécurité na poids lourd mingi na baramoto pe na bon marché. Bondimela ngai ke babanda deja kokanga bango kala kutu première vague na deuxième vague basi bakende na bango ya lelo nde ezali troisième vague bango yoyo bauti kokanga bango après kosambisa bango na service spécialisé à force navale badeleka oyo baza déjà transféré na la police criminelle ya Kinshasa pe misusu na auditorat militaire de garnison ya Gombe. Esengeli boyebake mingi kati na bango baza nde ba vrai miyibi ba violeur na ba infraction lokola menace de mort extorsion coups et blessures na ba arme blanche. Neti kaka boza komona bino moko na ba image oyo. Selon le commandant Jean-Marie Oyo aza commandant ya base logistique ya force navale abeti simbolake ba inciviki oyo chaque fois soki basali mabe bayaka komibombama na bandako ya basoldat oyo eza na Kingabwa po babima lokola baza ba famille ba militaire. Bino moko boyo kanenge nini mbonda ebetamaki. Bino boza deuxième naza koyebisa bino loko moko. Congo eza mabele monene. Misala ya kosala ezali e misala ya bozoba boye koboma batu kobotola batu babiloko kosala boye. Soki ozo kokontinue libabe bosali mabe bosali eza er moko ya kokuta na kati na kan awa kosala manyanga oyo eza kan militaire. Na kan militaire intrus nyonso akokota na kati ya camp militaire fo akangama asambisama abwaka mesike esengeli et actuellement ndelo kokaka nyonso bangi depuis mundele azali apekisaka bangi wayebi baefe ya bangi bino bokeseni eloko moko te na bato oyo baza koenleve bato okokata bango mitsopo kuna koteka eza normal te kozangisaka bato kimia ya boye tokosenga kaka na leta ata mayele na bana oyo po justice ya solo ete ya bango soki mpe en public lokola peine de mort ezwi deja esika bazala ata bapionnier po ete ya baoyo batikali na nsima de manière ke baaxi oyo esila vraiment a la ville province ya Kinshasa yango biso tobetisi kaka mbonda totikali kaka na oyo etali sécurité na ville province ya Kinshasa bondimela ngai ke na kaka kokolo kuna mpe la police militaire to mpe pene na mokuse baza déterminé ya kokanga bakuluna nyonso surtout baoyo bamesala soki basali mabe na cité bakenda kobatama na bacamp militaire. Mwana ya Congo boyebake soki ozalaka kuluna moyibi violeur yebake atandele okolela po tu oyo makambu ebongwami botala batu oyo ya misala mabe baza 3 groupes ya ba malfaiteurs oyo bauti ko présenter bango na colonel P commandant ya bataillon police militaire pem na mokuse ya ville ya Kinshasa la commandant adjoint ya 4e région militaire en charge ya ba logistique oyo aza représentant ya commandant ya 14e région militaire po azalaki empêché bandoki oyo bakagi bango na opération ya kosokola baka militaire lokola quand il y a kokolo mission eza ya kolongola bakuluna la kokolo bino moko boyo kanenge nini babeti monda. Moi nous avons le premier groupe. Leur mode opératoire c'est le mur que vous voyez côté saute-mouton. Ça veut dire ils opèrent, ils arrachent des biens et aussitôt arrachés ils sautent, ils rentrent dans le camp et c'est fini. Saute-mouton ça neuf ici et moi je rentre.
un autre groupe. Ce sont des Koulouna qui livrent bataille. Voilà ce qu'ils utilisent comme armes blanches. Ce sont des chanfres, il y a la boisson, il y a aussi des petits médicaments qu'on appelle bombés. Moi, c'est le troisième groupe qui opère vers Selemba au Bandar. Lors d'une patrouille de peine, il y a la population qui a dénoncé, clameur publique. Ils arrachent les motos, ils fument le sang, ils tuent. Et bongo, Nangambo Nae, le général des brigades a félicité le commandant à bataillon Pempo, na Moussala Kitoko Oyo a aussi Kosala paix, à promettre qu'on soutenir Bango, pour continuer Kosala Moussala Kitoko, à combattre la camp, lieutenant-colonel Kokolo, na Baka Ebele Oyo, et ça à la Kataville province de Kinshasa. Kaka Nasima, Bino Moko Botalandenge, Baza Kotini Kabango, et surtout que Ezande, Bas soldat po, Bango, Bamesala Bango la policier, Babaki Bango la JP, destination Ezabongo, Bakene Kosama la justice militaire pour été à Bango Yango Biso. Tobetisika Kambonda. Karikati ya mokola lelo le fait que Makoko tiri tiri et le monde a écrit une tête à pour proposer les biso. Likambo oyo etali kini bopeto tango tozali koloba biso magazine Mbonda Ekolo mingi bakoma kozolango na ndenge ya faux or que il faut koyeba ke ko embellir environnement ezali likambo ya Jachilingo Bilamba kate ezali pe likambo ya Jekoko Mulumba to pe chef de l'état Fachi Beton te environnement esengeli ebonga na bolingo yanga na yo pense que biso nde tozali ba bénéficiaire ya ba maladie ya ndenge na ndenge to pe ya banyama mabe soki environnement so ezali malamu te yango honorable oyo amesala kovanda koko tiri lelo alobi nini deux jeunes bakiti chez le vieux Inkimo Kin bopeto ve tobongisa balabala matisi liboso ya ringi fo Mike vieux Inkimo baya baba elimba talaka bakini bopeto ango banini bala moko ve Inkimo pe na kanda na ele kola kutu yeba kama kini bopeto kipaka ete yo kande agangeli bango quoi bongo l'état son rôle c'est quoi bongo awa vieux Inkimo lokola azalaka na opposition pona ye nyoso ezalaka mabe yo kande zo avec baboule na bango opposition po amani lokola kobi dérangement yo kaye biso l'opposition il faut tout le monde clair na makambo oyo po likama kini bopeto oyo non mikolope ele gagate des jours apa balokola pa vieux Inkimo matiti etona na intro mwana na ye azali kosakana na bajouer oyo mituka nyoka pe essuyer yo kane mwana gangi Maman elle a coupé nyoka asui mwana vieux Inkimo ebongo yo kaye moko madame vieux Inkimo ndenge akimi mbangu ayepo intervenir pour la mwana na ye Zambe Inkimo yaka nyoka sui mwana biso pasi makasi yaka noki elongwe bango wana depa Inkimo na madame na ye bamemi mwana bona centre médical pona vieux Inkimo ye akalisi alobi boye je comprends. C'est le cas de parti, le collègue a postulé en 2023, Bitumba et Bandi. Na matiti ebele na lopango boye, ngaye. Nyonso et comme le collègue Kindoki, parce que vieux Inkimo le collègue a postulé tellement à l'opposition, à ceux là on peut l'endenge na ye, yango. Honorable à l'école Siripe, à Sanagamo Panzi Yokaye. Et Zali Bitumba parti nos opposants au pouvoir. Tosale la kini bopeto idéologie ya Jachilingo Bila ekosunga motonyoso yango esengeli toyeba ke kini bopeto etali opposition te etali be pouvoir te ezali nde likambo ya biso population toyeba ko entretenir environnement na biso po biso nde tozaka exposé ya maladi ya ndenge na ndenge soki to entretenir yango ekosala bien makasi yango biso tobetisika mbonda tala ndenge tokomi na suka édition mokolo lelo tokokamwana yango boye te ça pour autant besoin basomeli na biso ndenge nini elekalaki boyeba ke tosololaki masolo ya avenant numéro 5 oyo tosalema entre sino congolais de manière que nyonso ebetama gagnant les deux parties base retrouver pe tobeta masolo ya liwa ya mwana mboka Cheribe Okende oyo akokundama mercredi 20 mars 2024 pe bolengaki lisu masolo ya immeuble oyo ya 6 niveau euti kokwea kuni na commune ya Gombe na avenue Malemba Nkulu. Merci la confiance et fidélité au Bopesa biso tala vraiment to silisi édition mokolo lelo boyebake si mes caméras ezaki misala kitoko ya mwana mboka Wilfried Samba montage na réalisation ya Yimoko écrit de Mateta l'ingénieur de masolo esala kenyo sur le kitoko présentation epanga moko alende ya opera simaki na édition mokolo de manière que nyonso etambwisama bien mais boyebake toza ko présenter ma sincère condoléance na mwana mboka Benjamin Kilunga o akufeli maman qui n'a pas de programme, mais bon, continuer toujours. Qu'on s'abonne massivement
la chaîne YouTube la biso mona école officielle peu boya ebele pour l'expérience sport publicité na notre collection na ba prix moko abordable en tout cas moi de la femme et la sans kitoko mbote pe esengo ezeske ba maman surtout ya Congo pe to kabola mawana ba maman ya est la République démocratique du Congo to kuta la prochaine maso kolesu azongite bye